a des gens au balingaka yote osala bango mabete mais bango bavandisa yo na mutema na bango na ndenge ya mabe aboma na yo na famille mais tour na yo akokoka yo. Bien-aimé, Zambe azwa lokumu na dimanche ya lelo le 13 mars 2022. Toutaki na mois de février et Zamba Salil Bisongolo tokoti sanza ya sika oyo bamingi bazalaki pe na posa lokola yo nanga tokoma tozala me ngolu na Nzambe epesemelaki bango te mingi basilaki kozongisa mpema me ngai na yo lokola tozali toleki baoyo bakufaki na bolamu te toleki mpe baoyo balali na mbeto hôpital na bolamu te toleki mpe baoyo base retrouve na prison ke biso toleki bango na bolamu eza teke baoyo wana basalaki mabe me eza ngolu oyo tozwi po ete nga na yo tozala bisiko tozali mpe lolenge tozali tika Nzambe wana azwa na yelo. Amen, amen. Topesi ye merci mpe topesi yo merci pour la présence na yo nde kopermettre biso toteya maloba na Nzambe. Balingami dimanche ya lelo tozoteya makomi na Nzambe na mokanda na Matthieu chapitre 14 tokobanda na verset 1 kino na 12e verset. Mama ya likambo na biso toteme na biso ya lelo, il n'était pas permis de l'avoir pour femme. Epesemeli yo ndingisa te po azala mwasi na yo. Maloba oyo ebimaki pamba te e eza na tina na yango ebimelaki. Yango tolingi kotanga makomi na Nzambe po tokota en profondeur. Tozotanga Matthieu chapitre 14 tozobanda na premier verset kino na 12e. En ce temps-là, Hérode Tétrarque, ayant entendu parler de Jésus, dit à ses serviteurs, c'est Jean-Baptiste, il est ressuscité des morts, et c'est pour cela qu'il s'est fait par lui des miracles, car Hérode qui avait fait arrêter Jean l'avait lié et mis en prison à cause d'Hérodias, femme de Philippe son frère. Parce que Jean lui disait, il n'était pas permis de l'avoir pour femme. Il voulait le faire mourir, mais il craignait la foule parce qu'elle regardait Jean comme un prophète. Or, lorsqu'on célébra l'anniversaire de la naissance d'Hérode, la fille d'Hérodias dansa au milieu des convives et plut à Hérode, de sorte qu'il promit à ses serments de lui donner ce qu'elle demanderait. À l'instant, sa mère, elle dit, donne-moi ici, sur un plan, la tête de Jean-Baptiste. Le roi fut attristé, mais à cause de ses serments et de ses convives, il commanda qu'on la lui donna et il envoya décapiter Jean dans la prison. Sa tête fut apportée sur un plat et donnée à la jeune fille qui l'apporta à sa mère. Les disciples de Jean vinrent prendre son corps et l'ensevelir et ils allèrent l'annoncer à Jésus. Amen. Hein? Amen. Seigneur, parle pour que notre serviteur, nous voulons t'écouter. Malobana yo yango de bomoi. Tika mulimo mosanto asala pona lokumu na yo
na kombo na Solobi. Amen. Amen. Bien-aimé, ici quand totangi Pasoye Bisabiso likambu moko parmi les grands prophètes oyo baleka na sela moi oyo même Yesu azondima azoloba ete parmi baprofete babotami na nzela na mwasi moto azala grand lokola Jean-Baptiste azati. Mais Jean-Baptiste bazoloba ete la voix qui crie dans le désert mongongo oyo ezali koganga kati na esobe, c'est-à-dire esobe esika oyo eloko ekokomonana te, mais mongongo ya Jean-Baptiste ezoganga po eloko emonana. Alléluia. Isika o makambo malamu ekosalama te, mais prédication ya Jean-Baptiste esalaki makambo malamu esalama. Alléluia. Balingami Jean-Baptiste ayaki mpona koprepare nzela oya ya Yesu Masiya. Ntango ya botami na nzela na Zakari mpe na Elisabeth, même naissance na ye ezala mystérieux. Il y a des fois makambo mususu oyo ebundisamaka pendant même eza koexiste nanu te, pendant ezali me ezwi nanu forme te. Makambo wana to bato ndenge wana to baprojet ndenge wana une fois ese réalisaka ekomaka baprojet moko grand. Alléluia. Bato ndenge wana une fois bazwi forme babotami bakoli bakomaka bato ya minene. Likambo mutu akobanda ya moke ebundisami pandake bato basomona te, mais soki ntan ya Nzambe stabilise yango likambo wana eyebanaka mokili mobimba. Alléluia. Amen. Esika oyo Jean-Baptiste abotami asali musala abande côté alobi repentez-vous car le royaume des cieux est proche. Bobongo la bitema wete bokonzi alikolo ekomi pembe. Sima ya kobatize Yesu akontinuaki musala na ye. Et musala bango basalaki na temps ya roi Hérode. Bongo Hérode azalaki na ndeko na ye frère na ye Philippe. Bongo Hérode ye moto etanke roi ake kolinga mwasi ya ndeko na ye Philippe. Ntango alingi mwasi ya ndeko na ye Philippe, Jean-Baptiste etanke homme de Dieu amoni yango mabe. Il fallait à reprocher ye aloba na ye ke tika likambo oyo sali eza malamu te. Malamu otika parce que mwasi wana aza mwasi ya ndeko na yo. Alors lokola Hérode etanke roi ye mpe asepelaki akontinue kovivre na mwasi ya yaya na ye, na mwasi soki aleki na ye. Bongo likambo oyo Jean-Baptiste alobaki epesaki ekanda, azwaki Jean-Baptiste abwakaki na prison. Ntango abwaki ye na prison avandisi kuna, c'est-à-dire ntango bakangi Jean-Baptiste na prison elingi koloba ete balingi koempêche ye po aevangelize te, parce que soki bakotika ye akokontinue koevangelize akokontinue koloba vérité. Alléluia. Or que la vérité blesse, mais la vérité reste là. La vérité. Alléluia. Est-ce que vous êtes les lois d'Anzambe? Maloba d'Anzambe ekoki kosala yo passe, mais eza pe médicament. Ezombe malopiko. Alors étant qu'homme de Dieu, amoni osa roi, mais roi oso commettre ba erreur belé, okoko matina niveau wana te. Étant que roi azana mbon ayebana, azana droit ya kozwa basi ndenge ya lingi. Mais jamais koke le kota na famille na ye, azwa mwasi ya leki to mwasi ya yana ye. Nde ezana makambo ezo sala mapele lo. Mais lokola azalaki musali na Nzambe ya malamu oyo alingi koteya vérité, ayebisi vérité,
Mais muto balobeli vérité à mon yango mabe. Alobite tika to kangaye tuchaye na polo. Balingami, un bon serviteur de Dieu a bomba la vérité. Même si bako yina yo, même si bako boya yo, même si bako bengana yo, mais malgré nous surtout bako sala, mwana na nzambe, ou azali mwana na nzambe, toza obligé à kolobaka ka vérité. Yes. Tokolo ba vérité pour milimu abatesa la nini? Ebika. Pour milimu ebika balingami. Les lorsque on moka na biso ya des fois makamwezo simbati. Parce que bato baswa ngolu ya kozala pembeni ya bakonzi. Bayebisa ba bango vérité. Pour ceux qui veulent la vérité, tant que ba homme de Dieu, il y a des fois beaucoup peut-être pour éviter et pourquoi qu'on ça la vérité. Mais au comment ba ministre, ba député, ba nan mutuna mutaza na pasteur na ye, mutuna mutaza na prophète na ye. Mutuna mutaza l'évangéliste na ye. Mais rôle ya bunzambe o bazo jouer pembeni ya bato nzamba tombola ezomona na te. Moyen mboka na biso ke liboso ezate. Balingami soko za entouré na ba flatter moyen o progresser la vie ezate. Sala na mutu o solo ba no vérité. Mutu azo bisa yo vérité na ba erreur na yo, c'est-à-dire azana besoin pour na yo okende liboso. Alléluia. Amen. Asana besoin yo kende liboso. Asana besoin yo zala épargner. Alobi vérité basi bakangi. Lelo batu boni yo basa na prison. Basa ba innocent. Boloko somona prison ya makala wana. Basa ba innocent. Lelo batu boni balongwe misala. Wete alobaki vérité. Les gens batu boni ba empoisonné. Amoni makambo so sala mana musala za normal te. Ake ko yebisa. Soit ayebisi bango to tika nanu makambo o. Ba lingite ake ko funda pa chef. Pour mutwana asolo ba pourquoi parce que so talaki ya sala kawana. Aso ka salaire, aso bikila wana. Ceux qui musala ekufi, yo fina ye pe sala nini ekokufa. Alors pour fina ye kufa te, malamu alo ba vérité pour musala ebika pour ye pasala di abika. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mais na ba oyo ba ko sepela na mabe, ba ko lingela ye bulu ndenge ba kinwa maloba. Balingeli mutu bulu. Bake ko kambaye. Ezola kisa erola sepela kinaye abimaka na mwasi andeko na ye. Osana mbo basi ebele. Lokata libanda lokola ki bo continue yo ezosenga ozala na basi ebele. Mais mwasi andeko na yo osimba te eza abomination. Nalobi eza abomination. Eza lisumu monene na présence ya Nzambe. Tango bakangi ye batie ye na prison. Mais là sikoyo ekokoma na moment ya anniversaire ya roi Hérode. Tango roi Hérode a organisé festin na ye de fête na ye, a invité tant que roi, c'est que ba invité de marque bazalaki wana. Alors ba invité tango ba ye oyebi ke fête anniversaire ya roi. Et pour ça, l'endengeni. Donc, ma cambonio surtout bien préparé. Anniversaire et bandi. Pendant la fête, musique et bandi ko beta. Batu bandi ko sepela. Batu bandi ko mela. Mbala moko, mwana ya Herodias. Do mwana babota na mwasi wana ndeko na ye. Aye kopina. Tangu mwana wana aye kopina. Apini a sepeli si batu. Papa eta ke lo yenge ya feti wana. Sentiment wana. Eta ke roi alinga se faire voir que yes azaye. Mbala moko ebisi mwana na ye. Alobi. O sepeli si batu. Feti oyo batu bakumi si. Ba collègue nanga.
bakonzi bagénéraux baministre ya bamboka mosusu oyo baye ndenge yo bini basepeli senganga eloko nyonso oyo olingi nga na kopesa yo yango. Maintenant mwana ntango ayoki alobi etanke mwana olia aloba kaka mbala moko mwana sikaki kotuna conseil epai ya mama. Mama ndenge na bini boye papa alobi nanga nasenga nyonso onga naza na kopusa. Mama tellement aye mpe lisusu na tour na ye ayina Jean-Baptiste. Bien aimé, il y a des gens oyo balingaka yo te osala bango mabe te me bango bavandisa yo na motema na bango na ndenge ya mabe. Donc posala bango kaka akokufa mokolo nini, posala bango mokolo nini bakolongola ye na mosala, posala bango projet wana eavance te, posala bango boutique wana emata te, posa wana na commerce okuweya bamona yo ozala dans le néant obanda kotambola obanda kosenga ntango yo ozosenga bango bazoloba atiaki tembe asuki te amoni wana bango basepeli. Mais pendant que yo ozokopela, pendant que yo ozoprogresse, pendant que yo ozokoavance, bato mosusu na mokili oyo moye basepela na yo eza te. Eza te bien aimé. Donc au kangama ya Jean-Baptiste, maman a sepelaki, moi son a sepelaki, Hérodias a sepelaki. C'est-à-dire bazoloba Hérode tango akangi azalaki déjà na besoin a éliminer ye. Mais lokola ayebani azali prophète moyeba boma ye ndenge mwana ezate tala mwana na nzambe mutu akoboma yo pamba azate. Est-ce que vous dit maman Loba amen ya bien. Na solo ba musa na alliance na nzambe mutu akoboma yo pamba azate. Akoli global. Mais boba kitisa mutu na yo amwe ke nzamba permet. Mais soki nzamba permet te mutu akoboma yo azate. Ba kotika na kozala. Est-ce qu'on dit bien yango? E kotika la bongo. Bongo de basala na besoin baboma ye me basobanga za prophète. Et ça na bandoki ya famille mingi balingaka basalo mabe me bayebi kosa mwana na nzambe. Bayebi ki akendaka prière, bayebi ki apesaka offrande, bayebi ki apesaka dimi na ye, bayebi ki asungaka mosala na nzambe. Makambo wana nyonso tosalaka tango monde ténèbres ezosala réunion po badétruire yo bolamu oyo osalaka eganga te liboso na nzambe kosala nini ekokanga. Alors tango yango ekokanga mayeba touche yo. Alléluia. Témoignage moko mama pesaki nga mwana ne mama lingaki aya prière mwana bimaki koluka biloko akutani na bakuluna bakangi mwana bapotoli mwana mama Judith bapoteli bambongo ebele. Mama mwana ye koyebisa mama ntango aye koyebisa mama kei ake koluka babiro de bake tala nzambe bango basalaka orke bato wana so bapotoli mbongo bapanzanaka eza boto eza bote mbongo ya mwana bavandi kaka wana bake koencercle bango bake kokuta bango bani batia bino te bato balobi soki mbongo ekobima te tozomema bino na prison. Bakamaki mbongo ya mama ya mwana mama bapesi mama ozwaki mbongo na tozwaki te betela nzambe ma. Est-ce que je peux comprendre nzambe parler ayebisi mama eza nzambe osambelaka yanoli parce que alingaki te alela. Mama alingaki aya prière mais à cause ya likambo ya mwana sikoyo banabetaka baange kutu bakoma jalo sikoyo milolo wana nga na zwi yango te soki mbongo babotoli mwana na ye ezwami te c'est-à-dire ye moye azala na kimia eza te moye babimba ningana bakoningana te bakozala kaka kino bakozongisa mbongo na oyo yo bapotola bazozongisa nabi oyo tushaki akotaki poule mabe basimbaka yo te oyo asimbaki basalaki oh Jésus.
alobi papa toke kuta bango pe to récupérer na binzamba zalo yango bine mozamba zotalisa yoki kozosambela nzambe ya solo yango nayebisaka bino ntango bozoya koblage te est ce que bozo comprendre bozoya koblage te bozoya kokutana na yesu abetela yesu azalaki na besoin baboma ye mosali na nzambe mwana na nzambe babomaka ye pambapamba te amwe nzambe apermettre soki nzambe apermettre wana basali oyo bakosala mais soki nzambe alobi non meme ata na motuka bokobaluka na bino bobaluki balingami bakokamwa kaka moto apimaka te basokamwa bimi ndenge nini te oza na alliance na nzambe yango wana azala malamu na yesu aza mobateli ya solo kolanda te bato basoloba oke osambela yo kuta bandakala bobanda kolanda bango te yo talela yesu masiya balingaki baboma Jean Baptiste me mwaye baboma eza te mpo bazobanga azali prophète yo mpe bakosimba yo te bakobanga ozali mwana na bakoya bakoluka baboma yo me bakokuta yo osingama na makila na yesu masiya ntango sikoyo papa elobi ndenge wana bible elobi mwana ke kosenga conseil pa mama akanisaki peut-être bakoloba ke soit ata soki eloko nini yoka mama yebisa papa apesa yo moto ya Jean Baptiste apesa yo moto ya Jean Baptiste mutu yango okolia yango okosala yango chenette okosala yango mayaka okosala yango nini nayebi te bapesa yo siko mpo yozala mutu ya Jean Baptiste c'est-à-dire faut balongola ye mutu oke soki bakati mutu elingi koloba Jean Baptiste akufaka te akufa eza na bato ebele bazoloba yo okufa est-ce que bozo comprendre na bana eza na bato ebele bazolinga yo okufa c'est-à-dire nde bazomona yo mitema na bango ezovimba me moye baboma yo eza sino bazoluka kaka occasion moko me nazosakola na ntongo na lelo occasion to porte d'entrée bango bazoluka bakomona yango porte d'entrée kofungwama te bakokota te mwana mpe ntango alobi bongo akei koyebisa papa alobi mama alobi pesanga motu ya Jean Baptiste ntango bapesi ye atindi alobi bokende kokata ye motu bake bazwi motu ya Jean Baptiste bakati bazwi batia yango na plateau baye kopesa ye ozomona koma mokili eza mabe moto deja si bokangi ye boprive ye batwa na ye azosala lisusu te mosala na nzambe bato ebele basi batia deja maladi na nzoto na yo me olie batika yo batia maladi babebisi mosala bamosusu babebisi mosala olie batikaka nde babebisi mosala balobi fotokotisa ye nda maladi eyaka te eye po basilisa nga na yo mutu bosi bokangi me bolingi kaka mutu wana asila bazwi Jean Baptiste bakati mutu orke soki ayokaka toli ya Jean Baptiste balingami mbele peut-être likambo elingaki ekomama nango na bible te mais soki ekomama parce que baboyaka koyoka conseil nasepelaka na ndeko moko aloba soki moto aboyi koyoka conseil les conséquences corrigent mieux que les conseils. Alléluia.
Conséquence corrigeaka mieux que conseil. Or que Bible Soloba, dans Jean chapitre 8, verset 32, Bible Soloba, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. C'est-à-dire, vérité, pour sauver Hérode. Nous avons son vérité, c'est que Alingui. Nous avons son vérité, bien aimé, Alingui. Asa peut épargner yo. Aligite otombe na libulu. Yo pesanga moto ya Jean-Baptiste. Pour ça la namoni. Lelo bato ebele. Bapomi misala baninga. Lelo bato ebele. Yebeta photo bombaye. Yeba continue à complot wana. Balinga la complot ya mabe. Bonde la nzambe aye parler. Amen. Alléluia. Pour participer te. Tika bango basala. Lelo soko lobike bo ke ko dévoiler secret. Soki me batindi okenge ko bomba. Tango yo bomi yo pe fokufa pour nini tracer ça la nini elimwa. Yamana prière na yo prière nanga bisika nyonso bato bazonga basali la mabenza be ay parler biso. Alléluia. Ça va épargner bana na yo. Amen. Eso salama. Yamabe menzambe ay parler yo nanga balingami. Bapesi basu mutu ya je. Ba oyo babimi na basi bandeko na bango batikali na bomoi. Mais pour toi, le vérité, basobomaye à cause de la vérité. Balingami, nous tous soko landi Yesu, et sengeli totambola kaka na vérité. Pourquoi Jean-Baptiste sengeli kaka la vérité? Parce que la vérité c'est Jésus-Christ lui-même. Alléluia. Vérité zali Yesu Masia. Azoloba. Azoloba. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Alléluia. Nazali nzela solope bomo. C'est-à-dire muto aloba ka vérité osana Yesu Masia. Muto oya landi Yesu. Tout ça obligé à koloba vérité. Vérité on est côté ça dit Sophie. Vérité on est ko sala ke bato ba sepela na yo. Malgré les noms okili bato balingi na bango vérité te. Menga na yo tout ça obligé à koloba vérité. Parce que ton dimeli Yesu ma. Alléluia. Pour ton dimeli Yesu Masia. Moi c'est un déconaillé. Les gens qui ont bakufi. Babino kwa même la bakutimi muna bisope esali. Makambo esali. Kosala mabete balingami. Olingate muninga koma na passe. Ata lelo sali ke ya kufa. Ata lelo sali ke ya beba. Ata lelo sali ke ya disparaître. Mais mutu akotika la seko na sena moi oyo azate pa akotika la kozala biso nyonso toza baleki. Alléluia. Si comme biso nyonso baleki nzela nakoboma moninga nanga mpona akosa biloko ya mokili oyo tokokuta ndokokuta ntango tobotama na eloko te balingami. Botama nelo côté. Tangu toyaka kutu memba taka mwa kitendo balati saka biso tangu to bibaka na saka kushima. Kitendo aneza la kate toyaka kaka bongo kaka. Boye kaka. Ya mo penza basala.
ke tango tosongaka tokendaka maboko ba wana basala botolatisa ye costume eloko te bolatisi ye costume bobimisa bongo kuna ntango bosokolaki na kati ya mort azalaki na bilamba kaka ndenge abotama na salle d'accouchement ndenge mpe basalaka na kati ya mort tala nzambe aza juste alleluya nalubi nzambe aza juste kuna soko bimaki bolumbu na morke mpe ntango bakosokola nzoto no bakosokola yango atobenge eloko na bongo alleluya na salle d'accouchement obimaki bolumbu na morke mpe ntango bazosokola na kati bakosokola yango esika kobomba meza te salela nzambe balingami mais différence ezali ata tokendaka ndenge wana mais tokendaka bisika moko te alleluya tokendaka esika moko biso tokendaka esika esengo mais yo kokende sikoyo te moto akoprespite yo pokufa aza te akotika na kozala bino fo bosomba lupango parole puissante etonga batu mosusu kaka bino osangisi wana tie $1000 wana tie $5000 wana tie $100,000 otangisi mbongo totongi temple mpona lokumu na yesu nga na kokufa te fo parole puissante etonga ta fo bobonga bobanga te na koloba verité soki bakolinga bino gloire à Dieu. Soki beba koboya bino gloire à Dieu. Ngala yo tokokisa letnaka ya Yesu ma. Paso ponga ye. Lelo batu boli bakufi. Palo ba ki vérité. Nazalaki ko soutenir maman moko, couple moko. Andaki sunga bango na prière après mukomususu bakomaka musika nake koluka bango wana bazalaki lisusu te ntango bakei esala basanza tokutanaka te bien aimé nake mukomusu na otambola na nzela nayoka kaka moto azobenganga Pasteur Steve ngabi oyo azobenganga awa seki aza moto ayebinga nabaluka bona tali mama wana ya mbinga ya mwana nanga papa ngabi mama nakenda koluka bino place bozalaka mais nakuta bino te abi tolongwaka na parce que makambo yaka ndongo neve ya papa wana oyo yebaki wana te mwete ngabi nini lisusu abi papa tolongwa on dirait ye mutu azalaka penda koluka liwa ya noko na ye abi tolongwa kote tokenda nzambe pe abenga papa asongisa molimo baposiko yosawa abi papa tika ngai nazwa ndako ya kofutela abi mpona libongo lupango na bino abi te omoni lupango wana ndenge tozalaka nga na mobali na nga totongango na pasi me mwana kasi neve ya papa oyo bata oyo akuta kuna ntango tozala priere aza wana ntango noko na ye akufi azoloba nini bokilo po fanda na lupango fo yokoma mwasi na ngai tala makambo fo koma mwasi na ngai alobi jamais yo mwana nga na yambi na brokoli nabanda kolala na yo mbetu moto ekotikala kosalama te nandiminakende kotelengana yango papa natekaka nanga nazomwa ndako nanga nafutelaka ebele bakufaka bazalaka précipité siko imagine moto azolinga mwasi na yo soki aza yaya soki aza leki bite na eposele kozala nini yo vivre longtemps posele kozala yo kufa avant po ye atikala korene na mwasi eza mpe kaka mibali kaka te basi mpe bazali asepelaka na leki ya mobali na ye azolinga mobali na ye akufa mpo leki na ye aremplace tala mwasi oyo Herodias koma yo ntango balobi ke osenga eloko ya motu ya na fe yo kende kosenga kaka motu ya Jean Baptiste c'est-à-dire
c'est-à-dire amonaki ndenge bakabolaki bango na yaya ya mobali na mpona ye amonaki yango mabe likambo te tokoloba verité soko komona mabe mona yango mabe. Alléluia. Tokote ya verité mpo yo na nga tolonga na mabe mpo tokangolama. Alléluia. Ebetela liloba na Nzambe mabe. Mama na yebisinga bongo ena kanisi sikotango to banda kono sambela ya defomo na yambi tozo solo la toba na mutema na yeke bokilo yo ngana ko récupérer yo te muto ko récupérer yo na ndenga mabe azate. Est-ce que vous avez yoka na bi muto ko récupérer na ndenga mabe azate na bakoko na biso sala mabe para biso na salama ya wala tozo kataya. Bien aimé, c'est la malédiction. Et même ma malédiction, na bato ba yebite ba ko na ba génération makambo ezo simbate. Ya mwana soko na nzela na Nzambe yaka mobimba. Po makambo salama na ba famille to botama na ba koko na ba papa na ba yaya ngana yo to salate moyo to yeba yango exact lesa na mutu moko yebi yango. Kombo na Yesu ma mutango kango na yo na singa wana ya bondoki ya lie ya famille ya malédiction ya abomination zelina ba Yesu ma abetela Yesu ma ko passer ezaka Yesu ebele bakufi mpona koloba vérité. Alobi vérité bamoni ye mabe, alobi vérité bayini ye, alobi vérité bakani ye, alobi vérité fotoboma ye, alobi vérité ye fo alongwa na mosala, alobi vérité likambo wana zonga sala tokotala kende liboso te lokolo za ya Nzambe ndenge Herode abangaka yayo mpe bakobanga koboma, yayo mpe bakobanga kobebisa, yayo mpe bakobanga kosilisa mpo Nzambe akotelema, mpo Nzambe aza na ngambo na moto ya Herode mpo sala nango nini. Ok, Bible soloba dans 1 Corinthiens chapitre 6, verset 12. « 1 Corinthiens chapitre 6, tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Tout m'est permis n'est pas utile. Tout m'est permis, mais je ne me laisserai à servir par quoi que ce soit. Alléluia. Tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. C'est-à-dire, ma communion sur la politique au sale, mais si quand on a au sale, utilité dans le ni. Nous sommes la politique au sale, mais la politique au mythique à tenir ça n'importe quoi. Mais les générations, les lots au sale n'importe quoi. Mais parmi ceux qui le font, il y a aussi les enfants de Dieu, soi-disant. Moi, dans Nzambe, à ce temps-là, n'a pas ya Yesu Masia. Et puis, et là, comme modératrice à l'Obakia en passant, tant que bakangi Yesu, Pierre a l'obingana kolanda yoka. Pierre a bandi kolanda. Pierre a bandi kolanda. Si quand on va comme qui bouté commis, bato bapelisi moto balobi yope tozomona yo lokola okokani na mutu wana Pierre wangana webi baloba alobi ta façon de parler est comme cet homme là. Donc façon na yo ya kolobela eza lokola mutu bakani mutu ngo bakangaki ezali Yesu ma, c'est-à-dire mwana na Nzambe fo bato bamona bilembo ya Yesu. Alléluia. Alléluia. Même à 100%, mais il faut pas mon quelques billes. Non, malgré Oyazala, mais Ayoka rappelle l'Obana. Pour les Cambouais Salami, à quoi chier. Mais t'as la maîtrise en Dengwana, c'est que va comprendre que
okoma kosambe. Bien aimé, il n'était pas permis de l'avoir pour femme. Et pese million d'ingisate pour azala mwasi. Et pese melinga na yo d'ingisate pour tokosela baninga makamba. Et pese melinga na yo d'ingisate pour aider tout ça la mabe. Joseph Masoloba bino bokanga ki bosala nga mabe mais Nzambe abongoli mabe komi ma mwana na Nzambe abongolaka mabe komi ma bisika désordre ezali yo soko komi foluka otia kimia. Faut pas tout comprendre que oza mwana na Nzambe omoni mutu na mabe benga yepese conseil soka yoki samba soki pa yoki te étalé mais l'essentiel yo loba bakanye l'ordre batie na prison pour babomaye pour basilisa ye. Alléluia, alléluia, alléluia. Nzambe maboko makasi bota bakisa mololo bakisa mololo bakisa mololo. Bien-aimé, Nzambe aza Nzambe ya bolingo. Nzambe alingi toloba bosolo. Nzambe alingi totambola na bosolo. Mutu oyo alobaka bosolo akumaka moto. Mais mutu alobaka lokuta apelisaka moto. Mutu alobaka bosolo atiaka kimia. Mais mutu alobaka lokuta atiaka désordre. Mutu alobaka vérité asimbaka mitema ya bato etutisami. Mais mutu oyo alobaka lokuta yaka lisusu kotrouble mitema. Nasi na yoka mutu alobaki boye kolinga te omatisanga mafuta mata yoka bakinwa atika nganu ko mafuta so mata ke tika nga mafuta mata na evite ya huile ya mbila ya huile de frère ya nini na evite tika matanga mafuta kalanga wala zo sala liputa azo danga sa deja ngabi awa eso hinda tala nga mafuta mata atika na yo pego mafuta mata te mafuta sala neki Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il est vivant. Yes. Il est ressuscité. Il est vivant. Qui? C'est la Yesu maboko makasi. Kalingami. Makambwana nyonso. Sikotanga sala kibongo. Yoka siko. Herode ndenga kufaki. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen.
sikoyo mutu oyo na oyo nyonso asalaki yoka suka na ye. Tozwi Actes des Apôtres chapitre 12 tobandi na verset 20 to tokobanda na verset 18. Quand il fit jour, les soldats firent dans une grande agitation pour savoir ce que Pierre était devenu. Hérode s'étant mis à sa recherche et ne l'ayant pas trouvé, interrogeant les gardes et donnant l'ordre de les mener au supplice. Ensuite, il descendit de la Judée à Césarée pour y séjourner. Hérode avait des dispositions hostiles à l'égard des Tyriens et des Sidoniens, mais ils ne veulent trouver d'un commun accord et après avoir gagné Blaste son chambellan. Ils sollicitent la paix parce que leur pays tirait sa subsistance de lui du roi. Au jour fixé, Hérode revêtit de ses habits royaux et assis sur son trône. Les haranguant publiquement, les peuples s'écrient voir d'un Dieu et non d'un homme. Au même instant, un ange du Seigneur les frappa parce qu'il n'avait pas donné gloire à Dieu. L'ange de l'Éternel, un ange du Seigneur les frappa parce qu'il n'avait pas donné gloire à Dieu. Et il expira rongé de vers. Et cependant, la parole de Dieu se répandait de plus en plus et nombre de disciples augmentés. Barnabas et Saoul, après s'être acquittés de leur message, s'en retournèrent de Jérusalem, amenant avec eux Jean surnommé Marc. Alléluia. Tala, Bible le bien. Ce que l'homme aura semé, il les moissonnera. Oye mutalo na kakobuka ya. Balinga mi bato baso menase yo na vie. Bato baso menase yo. Bien aimé, Nzamba ko s'en charger na bango. Na lobi Nzamba ko s'en charger na. Hérode tamba bomi Jean-Baptiste. Amoni esili kaka te azwi Jacques akangi abomi sur na mbeli. Esili te aye kozwa Pierre akangi Pierre akotie prison. Biti na ye ete aboma. Ezala batu ba mesana ko sala mabe. Nzamba so boya kwa shiri po azala besoin babongo na mi. Mais bango bazo kansake nzamba za fin. Nzamba za ka faire péter. Nzambe babenga kayele tu puissant. Aza souverain salaka makambo ndenge alingi. Tango siko akangi Pierre alobi ete foba boma. Église siko eko comprendre. Jean-Baptiste akei, Jacques akei, Étienne babomie na mabanga toujours na période ya Hérode wana. Siko alobi non lokola likambo ngo komi na ngo ba Kristo tikana sakana na bango akekanga sur Pierre. Orka kangi mutu bakangaka. Aboma na ina famille, mais tout na yo akokoka yo. Est-ce que la mutation di ma? Na yo aboma na ye. Mais tout na yo moya koka yo. Tout na yo moya koka bango. Tout na mobali yo moya koka ye. Tout na mobali yo moya koka ye. Yo moya koka bango. Est-ce que la mutation di ma? Soki bato bakoka koboma yo te, mais eza na moto oyo alembanaka koboma te. Ye aza na makoki ya kopesa bomo, aza mpe na makoki ya kolongola bomo. Hérode akufa azopola na miso ya bato. Succès esilaka te. Oyo nyonso atiaki ete bakale na vie na yo, na nzela na yo, bien aimé, succès na yo abo. Succès na yezo si la boya yo esa na nieba ebanda. Alléluia. Alléluia. Succès ya bayini na yezo si la boya yo esa na nini ebanda. Est-ce qu'on dit mi amour? Est-ce qu'on dit mi amour? Esa na mela yo.
nzambe mpe na biso.